Tembesili chaîne moko kaka ekangi masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV moko te partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonne na chaîne ye elengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emame. Sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu télévision oza deja ya kosekela osalishwa malamu panza sango kobanga te mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya banzonzi. Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur. Eza pasite eta kaka Edo Kaungu TV na YouTube okopesa nga raison partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yela vision s'abonne na chaîne elengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emame. Nani akoboya sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu TV. Bonjour maman. Bonjour maman. Beka, Keba. Soko ni ngoko ma mari de nuit na nga na kebisi yo. Na maman na mwasi na yo te. On sait la masoua tiwapi. Quel audace est-il au long de ma colonne? Il n'est pas famille à papa Jacques. Pourquoi? Pour aller dire quoi là-bas? Seulement des sottises. Oh, il y a bakuna. Chacun mon n'ingana yo. Famille à maman là moi. Il fallait pas bête. Il fallait pas une sauce à tomate dans mon noko. Donc on va là-bas. Maman. Oyoki? Maman. Ngaso na kindaki yango. Na kindaki pambate. Ona. Nakendaki parce que makam oyo zosala ngana ngana moi mino bozotia isongi c'est que bino bozotia songi na kato lupango yo botina kae telema no kena ndako telema na ibisaki leki telema nanu telema nalinga kabila bosanda kuna ngai te nalinga kate taba ntumbo kasi bozoni ba peka asala kaelo no pesa mso yibite opesa mnoni kaundo no alongwana bandumba pampamba imbécile moko boye yo continue à kofana na bano yo o so rappelé na opesa bango loko so pesa liboso na landa na tika e be o continue aka okene wana raison yebisa na sali yango n'espète qui no ya mwasi ya do mwana nelaka nde ya do mwana nelaka mta tindi yo oui alobaki nanga oza mwana mbali telema sokata mwana muke akokoza na ya te so abaki azana kin nda panzi oyeku odasa nini nda panzi oyebi teka sala box ya do mwana nelaka kasi ya sala box ya do mwana nelaka ngako mobali na ngai apanze ka boya ko mobali na ngana longola azando place kamu ndona yo ezambala suka na biso peka na lingi na ngana bolingo na ngai te na koyi na ngai yo mona ngana kipako lisusu kasi pona mobali yo ngana chako lisusu kapeka pona mobali ngana sana valeur oyebi ngana ka problem ke pe na commune ebisi ba na commune kuna bakabola ngana mama na mwana basela biso mikanda to kabwani mwana epai mama epai naza capable ngai yo batenga na mama mutu esaka bien to yebi yango te na luka mbongo na ngana eloko na zapana yo te kaka munoko na yo na classe total ozo ndiko bimasuka pembe na ndako na okende te okende te wai mwana tonda suka pembe ko yo to sina bali ozo na retard fina yo esina bali telema na mwana telema lobi sukene kena ngoso ko lemba te na ko kangisa yo pona Jacques na okangisa siko mama Jacques yo masala onini mobile na siko lokula za mobile na yo mama akoso ndako siko yebisanga zuwa ni yo kela Jacques ayebisanga aza Mario liboso na kishese za ye tona RDC mbato na monde ati ezalaka l'époque on a biso réunion ezalaka l'époque o ba Mario ba oyebso ke sto ba Mario sa mulongo on li ba Mario sa mulongo ba ko s'enregistrer pas na bomona kezo réunion non ezara souté c'est le moment liboma c'est le moment moi on bala kota ki Mario ngana osala moté mama
Kosa ni yote yo kosa ni nyao. So moisa na kovanda. Vanda. Vanda obimini so for me na yo mabe. Non, maman. Omoni monde comme ko changer. Monde vraiment comme ko changer. Quand il va le baka vraiment mwana mkia beta kambonda akolo pe babina. Makasi. Toujours na masese. Balobi linda like. Ezali sese. Tourna yo lobi pe koza la tour à moninga. Maman. Vraiment ozaka mwasi kitoko oboti pe Jacques mwana moka bien ozo mérité vraiment o mérité vraiment kozala pe pembeni ndenge na lobaki bana mike babetaka mbunda bakolo pe babinaka okomona père déjà koli okomona na père déjà koli yango ozosenga sikoyo bamikolo bozwaka bana mike bazwaka bamikolo vraiment yango nga nalingaki vraimen kozwa yo ozala mpe pembeni na ngai tanke mwana moke azwi mokolo ozala no vraiment à l'aise mpo lokola monde ezodeveloppe na bandenge nango ndenge moko na makambo nyonso ezokende tala ndeti ministère na biso ya Congo Heritier Wata abimisi album ne 5e vitesse donc vitesse na ba vitesse j'étais section ndule nyonso bayebi yango banik sheta trésor bakala bayebi ke 5e vitesse ndenge makambo ezotambola nga na kotia yo à l'aise na kilelo vraiment donc na omemo vraiment na bolingo ya kilelo oyo akala te po kosala kala na ntango ya soki ya nini wana yango te bolingo ya lelo c'est le moment nde wiko utianga mémoire kasi yango na expliqué oyeye wapo na expliqué aux amères osa revanche nasala nini revanche non ezali likambo ya revanche te ezali likambo ya revanche te eza nde likambo oyo nga na kotalisa omoni ebele bakokomprendre ndenge natengamaki boye ebele vraimen bakokomprendre yo oza mpena mwasi na moma oyo po tovanda biso mibale ngambo na oui seri donc yo ndenge oyali boye ngai na yo mwasi na mobali kitoko makasi ngamona omemo likolo zela nakochange yo mpona nini ndenge oyali boye ndio omemisa ngai ngambo banda na yala mwana moke ngai nasamba na société te mpo nasala likambo mabe na mokili te sikoyo oyo yolingi osalisa ngai sikoyo nakokota prison okoya koyatika epai na ngai mpona boma nde yo mpo eloko oyo nakosala yo bilali bilali papa yaka te likambo ye yawa naji mobali nini naji mobali ya sika mwana oyo nokomona ye boye kozongisa mobali omoni makambo ojaki alikeli ngai na ndenge tovandi alobi ngai na ye toyala mwasi na mobali yo donc ngai mokolo mwasi nakoki te ale yo kuma mobali na ye no ya mama na yo no ya mama na yo eza c'est le moment ya mama na yo problème eza te ya mama na yo bino bokoli déjà bokomi bapère na moment oyo eza nde bana mike nde moto bazopesa makambo ozomona yango te même na musique bana mike ozwi bina filet ozwi fabricas ozwi petit na biso oyo nani Patrick Beckham oza kosisa maluba ozo comprendre c'est le moment mère ndenge aza boye en tout cas na kolamba ye lisusu ozonga bébé ozo comprendre oyo nzoto na yo te yo oza motu moko polata bapantalon bamaputa barobe pantalon vraiment yakolati ozotambola na nzela moto azosanti mama na yalataka ndenge wana kasi c'est le moment c'est le moment po jaki aju mama na yo oui azwaki ye po azosanti que c'est le moment eza mabe te omoni ndeko tekinga naza kokoko koloba te naza komona pai na kosimbilo te mpona nini nasali mabe mpona nini na famille yo ya kokamata mwasi oza lokola oyo nasali mabe papa zaki boyoki pasi nakomona lokolo bagan ya papa boyoki pasi neti bagan oyo babundilaka box kasi tokobunda box eza linda liketi yo kanga na mbanga na nakokanga mbanga te mama mbanga na ta mère nakokanga mbanga te mpona est-ce que bomoni pasi ndenge na lobi bongo
nga o na sali yango na volonté na nga te na pasa motema oyo mama na nga moboti wa botinga akende ko vivre na mwana moko ya mokie mais mama na yo moto alingi zaki ngai nakoki kolinga yo te yango moni nga mpe nalobi na mwana pasi wana soki bomoni yango bongo ngai nayoki mpasi nayoki mpasi te mpo ngai mobali na ngai nakoka mpasi te mpo tala papa pesa nano bare ngana za shaki te ngana za shaki tenda okupesa sango tala ngana za shaki tala simbai tala ngana za shaki te toke tala ngana za shaki te ngana tala tala oyebisa mama na yo ngana za shaki te tala les camarades maman na bana on ça menace les camarades on ça menace on ça menace tala waka tala pesi ngana za shaki te ngana za shaki te ngana za allez kende pesi kuyo Omana ango nyoma. Moi il l'a comment fait? Odalo kuna bale babe kagala martiri nyama. Champion lourd. Champion là la boyete. Qui peut gos? Champion lourd. Qui peut gos moral? Champion. Champion. So adversaire à côté le abomi. Ah les gars, on m'a belé na nga ituki ni banini. Ya fito aboko tatako mati dans le bio mati. Moi mwende. Tu as champion rola la pamba mbate. Tala kaka basi kapanga news. Ouais basi na nga ti. Moni bango te na kwangu ba tike bango. Na leki bango nani o nani? Serge ba yese moi. Mwana. Baba nati. Oh, kana leki bango wanati. Mais habité pona o mona non champion lu pour se pesengi moi renfort tozwaka bango. Wana ndi ba base. Vous comprenez? Mais il est vraiment na champion lu mère nanga Jo mo kana pale pana biso. Joana amwa muke. Mère aza mukona ye. Mais Joana komo beta na mère. Akoma na pale, akoma sabi lo mo konde tsa maltraiter ngai. Waka na pale na bino na chez mère na pale na biso kaka wana pa mère nanga kaka de la paix quand ndinga sala ba voyage na ye Joana ya de compte que maman Alexa Enzila. Siko na comprendre un jour ba la la mère abimina sengle kilote mukuse Nathalie Alexa Enzila ndeni na mère ba Dubai. Dans Dubai voilà. Ba kenda ki premier voyage. Mais kozonga na bango oh Joana komi na pale ko. Tina lo baboya na pale. On me s'imposer na pale mère. On a pale kuta komo mona ngande tiba benga na ngana koma fazer. Pona ye. Un Mario moko boy. Donc un Mario linga do amali traité yo. C'est moi na mère. Champion. Oza mabele na nga. Oza mabele na nga na bagi na relaxa ye. Nga na ramposa bobi misai abima. Abima champion. Ipeko sinema. Yebisa base. So na yepa na yo ndoza likolo. Yebisa siko base. Basanga na tokovanda to sala blog. Oui. Ba ndenge nini na kolongola mutu wana longwa. C'est bon. Yako sala na ngate. Ipekos. Moi na batan na mabele na ko sortir na minute ba pepin ebele. Vous comprenez? Pour na minute do na biso ba petit na ngatu wana ka panga nyonso ba cha moral na se po mi wolo mbila. Circuler fort na mabele na nga ya. Mais yo amutu na ngwa pe masana ngai. Ami d'enfance, vous comprenez? Likambo na yo, ya pe likambo na. Champion bon on somba likambo. Champion vous comprenez? Il faut motiver ba petit na ba genera ba ba. Masa. Yebi wana makamba mike champion lo. Ba chipa na ba Mario ba nebile bazalaka. Na bio ba to lokwa bana malamu mo ma ne ba sana beta ye. Oni ko suna biba panzela bisoko. Mais pourquoi beta? Pour ça on sala ba aussi. Papa na bimba panzela biso garde. Na el sayo. Na biba panzela biso. Na kangeli garde. Aya. Webi lokola soy ko bangale. Di una pale quoi. Na bi fala bima. Faut démonter. Ye asa na obeta ye ko bandale loti lobi. Na kubeta ye mbalombala.
Bonjour. Non, ça va. Je saute. Mais qui vend dans la poisson sur la nana. Il faut la salle. Il n'a un retard payé à 20 minutes, s'il te plaît. Ngapi na sengi na mawebele tena kivanda kata 10 minutes kimesimama. Gi. Kukate gi mtema komosanga pasi. Gi na onzima teka gi onga na yeba gi mtosanga ko. Gi bolingo msupeza na ngopeti. Lokwa leki bazolinga oya bazolinga yo seni. Obimino na biso. Ils ont pu m'habiter. La place qui est au benda na kaki. So ils souci na onde na omona pa na lobino obai na ongai. Ils ont bon na visa la bongo. Ata motaza ine lo telelo so azui. A boss na bato nyonso azeki na bango ya kala. Mais merci au pesanga gi. Oka obima na ya nanga. Opina bokomi bolingo makasi gi. Mais essaye l'autre. Mais na sengi oka eloko moko gi. Gito bimanoka lelo na senga na yo mbale belete misato te mibalete moko kaka to bimanga na yo so to bimika ngana yo na tikyo à l'aise na yana ngabo continuer fina bino mbimbi wana otikala koloba te na ko respecter et tant que c'est meki nanga mais na salon kana salon gyo salange lo pe mais eloko ni na sala yo mo so lukani na vinanga gi na luka ke loko ezakati na ngai gi mbalo balikinga bazate gi bazate gi na ibiso banda na mona yo gi ozaki na savon elongi gi na forolika porte na bi gi na kokate na bi gi mama na bota yo gi na pesi bokilo na biso merci na papa bokilo gi babota yo gi na kokate pongi silanga Giobi ke bilambe kosa bato bilambe kosa kagi bilambe calculateur na oke gina boite na boite mais pesanga kambala moko ko gin ndeni no iba ke gesa ka mutu nanga dans son appel mamiko tiki na laisse gina tiki openda ko je te jure ce qui ne sina continuer sur des le ba comme sous et c'est un gros sanga na yo et ko pese sur lengi différence mais wana loba e dépendre na soki ka kolinga surtout bandela mais nga pona nga mbala moko chéri kende ke na te gi yo kende pene ko na chambre na nga mona parce na te yo kima ngai yo kimaka même chopi Rosie gelo ni no ngizelo kwa ndesi oza sango mobe masera te biso no ko ko kaza libanga te ngapi na nzete te j'ai les sentiments aussi. Oui, ngapi na sana koleka yo. Mais ce qu'on a déjà la grande sœur. Et c'est le côté yo ko beta pe na mutu mususu te. Ndesi ngai yo ndenge zazabi. Na ko zo pe ba camarade na yo. Pe comme tu panzanga sa mo. Na sude ango na koloba te e suka kanga na. So ya na nga otimbela ka kona ba. Na kokate bukende li ko makasi, c'est bukita. Ça qui n'ont payé le côté gi yo ya mutu moko banga ngate to fanda ngana ko to mosna mbalte mais to fandi to lia to mela na osimbo na nzoto buka ya lelo kandi gi obanga te osimbela na sekonde ne mususu no osimbela ngande na ndenge mususu ndenge wandi bato na no simbo we mutazate ona porta pambo bangani mo pepeti gi ma ko sepili so moko You know, si pela così. Maman, Jacques Azet. Maman, Jacques Azet, la carte, c'est dans la carte. Il me dit, mais pour ça, n'est-ce pas Nani? Jacques, il y a bien maintenant. Azate. Ah, il y a si ma péchine en aïe. Azate, Jacques Azate. Maman Zali, maman. Non, Azate, Abimaki. Maman, est-ce que Jacques qui m'a collé comme moi, si, maman?
alingi mwasi na ngai yakini senda ku je te dis Lakini sendo akina yewa. Ah merde, adi mwana bitu kutani. Mais na ozoki se na bare ya na ba bantu ya. Shakatia tout kolomonti. Maman, oh kimi senda ku mwasa ngaza wapi shaka la nanga chaque jour. Ah merde, jamais, jamais ko linga mwasi na ngai. Sa munani ngamba nanga de kushakate. Alingi mwasi na ngai mo pese bambongo ebele. Mwasi na ngai lingi ngai souté. Ata espace oyo kanga bo lisu ko yo kanga te mama. Parce que mama solo wana vraiment. Maman on appelle la personne nda okuna ka kuna ko so kuna zoni. Eh merde. Jacques te ah mais Jacques merde ne kuti Jacques te na bana na yo ko yo kasango oko mais voilà pour toi là alors moi Jacques na bo mai maman so ka ye bi sa pese nouvelle oyo il se mettre lourd à yaki na ko parler parce que momi na na te a te la mona petit dans côté non Ça va maman? On a beauté à nickel nzongo leader bio sans microbe. Au moins moi sur la bibi shimakoma net. Au moins ba mimi ngwende. Yoka beauté. Talambebo. Est-ce que nous pouvons poser question moi? Maman. Moni lelo oza pale na biso mama nanga alinganga makasi makambo mama nanga nyonso presque etalaka nga lelo oyo abandi tokoma déjà famille tomesana mais surtout tolandi vraiment toza famille te surtout tolandi vraiment toza famille te lelo lobi nga na ope tokoki olinga ekomi ya yo po ya ngai eza ya yo banana lobi lelo lobi pe tokoki na biso kolingana oyo nyonso eza awa ekomi ya yo o mama na nga botaka nga moko donc oza mwasi oza mwasi kitoko donc oza mwasi ozo mérité kozala pembeni na ngai donc nga vraiment nakomi na posa bolingo na yo na mukuse ya mwana oza kitoko franchement wabna kitoko bibi shimali pungu lokwa ba dessert lokwa nyama lokwa to yo forme na ya bo moto ezo yeba takate peke tikala ko yeba te ti okota sa mabele e mo okutu to yeba ka kuta saka mukuse menga na leke mo na mulaiti siko yo forme no na yeba te to ba yo ngata bebe santé wa sala théâtre na leki na mulaiti bebe santé o yeba ki bebe santé na leki na mulai bidi na leki na mulai wa sala théâtre na leki ba na mulai moni ndetso babota o un jour na air il la kamela mabe ani mwasi kitoka lo ba abwete okina biso ina mwasi kitoka fanga ndena vandi mobali yo na ndoto nazangi nini na nini talanga bien nazangi nini mama to biso mbali awa to solola so solo langa bien nyoso ileka bien wane zalanga kaka bongo mama nao na fingo mama na yo so ayeye bisenga na fingi yo mama na yo lisusu na ndebo simbinga oki mama na yo koma bana mkoni bibishi bana mkoni yo simanga ofinga poli finga mama na yo mama na yo na bana na finga mama na nga soko simanga bakanzi soko simanga simanga to ngate na ebisio respecte moi ça na yo qu'est-ce qu'il y a azem poli na moi ça mutu faut respecter ngai mama na nga oki omoni na bana siko finga yo mama na yo na misu na ye voilà mama na yo voilà soki mama na yo bikaka obeta msona linga kabasa longola musapi longola musapi boso na poli longola musapi na vale na makambo na ngapele na mutungo ngana na Jacques ona nango eloko osoke te osona eloko to bana na ndako ozo bana na ndako na arreba ngana na mwasi yoza Jacques
c'est normal. Yo on avec ça. On avec ça. On va là yo. Monsieur Jacques. On va là yo. Monsieur Yo Jacques. ko linga hein? Monsieur Jacques permet ko linga Yo linga ki mama la. Abota bino. Papa na bona babota bino. Abota bino. Wala wala mama na bino. Okolenga. Dali bisa moto futa la pa. Mama ba mwasa. Boli boy pe boy. Jacques. Okolenga. Ah. Ya pe ko ma. Jacques bimawa. Bimanga na yo. Na kobeta bango le. Comme ça. Na kobeta bango. Na kobeta bango. Na kobeta bango. Jacques. Na relaxa yo. Na kolinga makoma olo. Yo beta. Ma beta. Okoma mwasala. Na relaxa yo. Na relaxa yo. Okanda chebiso. Boyo kata solite. Boyo kata solite. Yo linga mama kata. Yo linga. Bimawa. Soka mbala tembe bimawa. Na relaxa yo. Soka mbala tembe. Na beto bielelo. Bimawa. Soki la pani. Omenga Jacques. Na obeta ye. Soto yaki te beba beti. Yo soto yaka te obeto ka. Omenga ko bandani. Boka ndata lelo. Songa na beti Jacques. Nobanga, omoni Jacques. Yo betanga. Yo Jacques. Yo betanga. Jacques. Non la tuni yo betanga. So si beto sangela. Yo betanga. Tala. Na boya Fami mo bimba kakatu. Boso funga pe minoko boso lo. Yo, un jour. Lia soso. Un jour. Lia soso. Un jour. Lia soso. Chérie, pour tourner, les nangana za la parole Charlène Makanda. Oh moi ça toto babati. Il y a le vieux soka na boti ya ozone mwana adopté, pour mwana que nous va na. Muniliza mwana vana mwana wa. Au zaka kujina benda mwiloko. Kasi mwana totindi pas Charlène Makanda te. Totindi kuna mwana kene kuna za bien Charlène pesa abane misatu. Mwana ozanga moyete mbongo na benda awa. Na na possibilité otina mwana poto. Chérie n'a pas eu. Aux attaques nanga, celle-là elle n'est pas ma taille. Tu comprends? De Isaka na benda moi le koto kende yo nous avons nanga love na. Je te dis. Faut continuer à Yayana leki. Yayana leki. Bo continuer. Pourquoi il est là? Te bo continuer. Kasi yana leki bosa kinsudi. To okoto ko deputa no sani. Biso aota la ngambu mo to na ne poni ya ya boy. Kasi so la la kisa moti mo to bala ade to bala poni na to bala awa. Mwana mke. Yumoni so to. Ngana Jacques o to koza ba camarade. Na za mwana mkete. Omona papa ko ngana ngati panala. Ah. Eti ngana to za ami na oni ona mabe. Ba camarade mabeni na moni ona mabe. Mabeni oni. Na iyo. Mabeni lo ba mabeni. Mwasi ndengo za boleki na kutubo. Tozali ngeni. En plus na yokuta bino fara. Azotala ngambu makoya azoba na tobola na tobola maponi na tobola. Ezana sans. Ezana sans. Asepete poni na tobola a. Ba bino bokoma ba africain. Ozana. Papa s'il vous plaît. So ba africain ozana. Oti kotambola kende okota ola zwa biloko balambaki ole ola s'il vous plaît. Na regete. Okota makambo oyo. Na nyongi. Au milieu no pamba parce que tu as vu. Merci. Na moni on na moni na bébé. O moni nini? Na bébé. Bon le quoi pour moni ko kapeka muna ko kei. Na kamu na ndaka mama nanga. Na ndaka mama nanga ko cha bêtise na ndaka mama nanga. Tu mo beta biso. Na za capable ko. Ko beta biso. Na ta capable. Beta. Na ta capable ko. Ah beta te? Oh.
nini okoboyeboye boye te beta nga bibeta mokolo basusu ebeta naza mpe capable ya kosala yango osali busoko na ndako naloba naloba te naboyi problème na biso okontina mona mwana osila kokoisina mi okontina mo mais ya motu ya kaka na comprendre malamu molimeko mama na biblia yango tozosalela linga moninga lokolo milingaka Angelo aza na mapapu kasi bachwata ya molongo moko na bandeke te amour ginanga ngombe nayebisaki yo nazwi décision nazwi ekate solo merdi na muchopi kosa merdi te na bolingo gi nayebiso amobale pendant bandaka mpo nazwa egi na ngai te gi pourquoi tonégligeanaki Ah, tu es formidable. Non, Guy, vous êtes magnifique. Oh non, mon Dieu. Vous allez Guy, pour nous dire ça, vous allez oui, chérie. au service. En tout cas, discrétion. Aïe, ma teki, ndeko yebelinga déjà ndeko ya satana na bomba makamakasi yo ndi mutu nde orisé c'est mon na isayo awati ngati na voyage moko boy na kinna muti kokende ti façon ka kende kaye moko po ngana to tikala ko régner ce dondwa balinga basi basuka gi podo na obota na makasi na obota mapasa pas kolobakeze meza non lobategi parce que il faut vous bota non bota na yo po zo la nganda yo kima oui il faut tout changer nda ato ya boza na menga pe non lobaki ndo kwa ndisi na limbi na bolingo ko ya bino na linga ngati na kinanga sikolenga na okende yusko zo ya kape pa na bongo na ye na bongo ni mozwili nganda ya po shi na Il y a un problème? Rosé? Oui? Vous allez bien? Oh, mais fallait que la chambre. Ah, ils ont ça. En plus, la quitte dans la somme trop cher. Ils ont tellement mon néné. Il n'est pas à mon néné. La quitte, c'est vous bête. Vous m'avez monté. Chambre, c'est un nid. Un mot chopi. Vous avez bête qui tout dans la somme là. Allez-y, allez continuer vos sentiments même dans la chambre parce que en plus, qui a ça tellement mon aîné, qui tu as qui et qu'on continue à me demander vous ça dans la chambre aisément. Vous les gars, passez, allez-y. Ah, vous avez un gêné puis toi. Les petits amis n'ont pas beaucoup qui dans l'hôtel, mais qui ça bien en bon. Voilà bon et béni ou yangai. Sur le moins $20, tout $30 pour un sentiment où il y a un mois sinon. Et ça qui toko. Ça c'est ridicule. Et mon chopi. Sur le mabé ma camboyo, sur le mabé ma casse. Ou sur le liwat. C'est comme ça ndeni. Après, prochaine épisode ndeni. Bon, pour continuer la vie, sentez-vous à l'aise. Dans la chambre, sauf ici. Pour qu'on a mis sous na yo na mis sous na non bon parce que je te connais bien. Prends ton temps, sois au moins t'es ok dans l'hôtel.
Souvent, il met dans la chambre. Mais toi, tu as un job et vous savez qui toque après dans la chambre. Ok? Mon chopi, courage. Au moins, c'est comme un mot. Mais tu n'as dépendra pas. Boni kogi, elo yoba. C'est qu'on a la plus bonne. Tu veux les équipes dans le bois. Boya boyo. C'est quoi boya? Moi, tu y a un CP naï. Ayebi arolingo omoni yana biso ayebi ke yo pona obima na ngai ayebi yango bien ayebisa ye amoni yango eloka sika te yo moni eloka sika eza okobanga te obanga te ayebi ate aleki nga ya bolingo lelo ngosakana nga le toke ndenge osakana nga soki amoni akino boye oyebi ye mbongo tokimi to voyage ayebi ka ye te Tu peux me dire, Mama, kasi loba te. Ngana lingaka sozo ba mtuka munani ngaba explication ko kata te. Mama. Oyo mo zo compliquer nga même. Mama, fongola misu. Na nini mwana no aza jeune. Naza misu. Ngala tambula ai mona ba yanke. Loba mbala moko likambo ngo peka bibishi makoma. Aza mwasi ya Jacques. Mwasi otozana ne awa bibishi makoma. Zoba. Mama, oza zoba. Oneza na koti que le coude à droite. Na tikolo ba coude na droite bien posé na zolo. Pa. Mama kwa moko mati moko fo. Oza mama. Ko fino ba po. Ke bana ebisio. Bibishi wana moko tenga na ko sala suki logo. Bibishi wana za nièce propre ya Jacques. Pour nous que makanisi mabe. Mama. Basali des années ba kuta na kate. Déjà qui a kenai mata du côté la biche na libala kuti mobala zo faire souffrir. Jacques a récupéré de connaît ayo ko senga fond na bana ngai. Nini ko oza démon na ngai. Oza démon personne. Maman na ngai. Te yebisa oza démon personne. Mwana na yo te muto botanga. Yote muto botanga mama de la lokuta te. Sikoyo mama. Mais na boti yo na lokuta te na banda yo na boti yo bo mwana. Na boti yo na 14 ans. Na kati classe bazo sekanga na zui na boti na continuer kotanga na zui ba secteur na tout na zui ba diplôme na tout ba gradué ba licence ndé na zui ndé na ba voyage. Na boti yo bo mwana pe comme na boti na lokuta te. Oyoki ezambala suka kanga mnono. Ezambala suka. Se ba tout na mozo bazo na preuve koloba nini. Soma pe ba. Ozana ba preuve koloba nini. Ozana ba preuve koloba nini. Oui na suspecta ba. Ngai. Na suspecta ba moyo zala. Te ngai moko. Na mwa mkeki. Ngala mwa mkeki. Telema. Dongo misuma limwa. Non telema posa. Limwa ndoki. Merci. Yoka loko linga Jacques te ti ozo ko bota likambu na luka nzela ni ko bengana la Jacques. Ozelo tetala. Zéro. Néant, négatif, bungutulu, ozwe chien. Ozala bien, mais yebarango talu lemba. Mutu ozona tina te zana tina. Telema longwa. Mais onga na ebisiyo ya mutu. Na ninga insistance te peka. Na telema. Na ninga insistance te. Mais ya mutu ya. Na linga insistance te na oyebisa Jacques. Ndok monter ma bé. Donc on va panza batu kaka. On fait chaque infraction, on fait chaque infraction. OK les pas famille ko finga, o sala boye, o sambuse na ndako finga yo kitisa e, ozo mona ka bolingo nanga ezo kola, okundima ekola. Ozo lenga ba kuluna, bo salinga G, bo monter kabal. O Jacques lingi mwasi na boye. Papa, secret ba no ka sonit. Moko fete bi mana fandisa ko ala kitio yo ka sonit. C'est quoi sur la deuxième chose? Merci. Oui, na deuxième montage. Alors, songa na sala. Alors, non. Songa na sala actualité pour na Jacques. Zoba. Pour na Jacques. Mais merci maman. On va prendre na Jacques eloni ya yonga na ondima. Ngana ko be ngo zoba na ondima. Eloni ya yonga na ondima. Na ko be ngo zoba tam ko mo mais un jour maman. Un jour du fruit, un jour bo yasuna ba kuluna ya deuxième niveau. Maman. O yakina ba ko sa chema. Akoki ya basalo mabe. O wala muswala ta senga ti ba basalo mabe. Zokise. Basalo mabe. Ndela kanganda na funga be. Nangana bime na deuxième. Okima, mone la nganga okima. So monke boka lokuto, osuna be lokuto sabwe. Mobali ya bonga. Excusez maman. Maman. Monsieur Guy. Oui, c'est le coquille. S'il te plaît, non, comme à quel est le nom? Oh, ils ont un go, quand on l'a qui n'a pas. Ils ont un côté. Mais il n'a pas qu'on a un gros atteint. Si remet à Yobo Sani parce que
olati biloko kitoko tro oyo ekoamboye yo mpe na polo oyo bon nga na posa olongola kilote olati na sengle parce que eza ya ngai mpe kuna okota susu te wana eloko okobomba na nzoto te parce que nyonso nayebi yango ncobi bayebi yango donc eloko asika na kati no eza te longola bilango olati ata kilote na yo osalaka mabe te parce que eza motema oyo naza nango te nala motema kolinga bato donc ndenge oyaka ndenge mpo kozonga donc nayebi te sona kobata soni na oyo nalobi nalobi déjà mingi pardon c'est-à-dire bandako mileki nanga sikoyo boza bolingo na ndako na ngai mais si bolingani déjà esi bosali sikoyo ozasu na ndako envoûtement ede aconsomme sikoyo esimba te ke ozala mwa mosala kata ndako parce que wana aza leki na ngai tokabwana te mpo na yo ke mbongo eza problème te comme oloba français kitoko oza mobali oyo tu sais donner le plaisir aux femmes ezala bie ntango kotambola mwasi mosusu ya mbongo lokola ngai awasu na posa na yo kamoni ngai na bajara basi oyo te bakelela nakelela mpe bolingo te tu as travaillé avec moi oyebi combien des hommes qui me côtoient tu sais combien des hommes oyo basengaka bolingo na ngai mais napesaka bango te na mertere te na bomo pourquoi non, ma vie n'a plus de sens. Et ça problème n'a pas. Tout ça va de côté. N'a de côté. Donc t'as une mokili. Hein? Merde. Eh. Na ça me balle là. Ti. Tu vas là naté? Non, non, ça non. Ti, la nige ce qui me sta non ti. Donc offre na yo pas la ngai Cécile. Na so na pousse rendre un service modé quelconque, Guy faut kene. Oza mobali mabe. Oza mobali mabe. Na usala o mabete mais pembe na ngasuté Rosine azawana mochopi continuez votre relation mais pas dans ma maison zali banda abimaka akotala kayo uzokaki kende na yo olobala un jour ke baloko na vie na yo oluka musala par-ci par-là bazwaka ote et aujourd'hui na confirmé que vous avez koluka baloka yo. Et ça coûte une bonne chose. Parce que on s'appelle Ndoki. On est Moutakala. Et ça peut être tenu au Yobongi dans votre mandat. Et ça la pemba. Olima. Et les carassi. Nakabelo qui l'ost na single. Les cas. Kende. Mobola, mon papasi. Amisa na pasi. Habitué au malheur des bibles, nos bezandés. Oh, et pas la ngaïté, et pas la ngate. Tala, mi bala sérieux bazali. Hein? Mi bala sérieux au tambola. Na émérite Real Madrid. Na moi sine lili matondo. Banda linga moi sinaye. Ozo komisi awats. Maman merdi. Na moi na ngabatu. Mais émérite Real de Madrid. Na moi sine lili matondo. Impeccable. Que le mot ya wonderful. Zaki yos. Zara, ne me touche pas. Ne me touche pas. Surtout pas. Ne me touche pas, messieurs. Bimal banda. Les gars, les gars. Aïe Kende. Oh, mi bali. Mi bali, Guy. Na pesio vie. Guy, quand tu l'as été. Na be mon coloté. Au moins, mon chopi. Na m'gonera ya 3 ans ya pamba. Na jeune fille. Mais on devine avant l'âge. Yoko sakana nga tegi. Nanda kunanga dans ma maison. Olingo sangsanga leki nangai. Oh Guy, tu es un sorcier. Je m'en fous. Il va l'oboya. Il va l'oboya. On va faire ma case pourquoi? Nzoto hein? Nzoto et bomio. Bibel banda. Quel banda? Quel banda kende? On a salité. On a solo, sur la foulou. Solo ma bé. Quel téléphone? Voilà téléphone. Voilà la conite. Na peswango. Hein? Voilà Nokia 3310. Ancien modèle. Oh, t'as eu mon nom, ça me au camp. Oh non.
pour battre la biloko bien. Imbécile. Eh! Nzambe na ngai mon Dieu mon frère. C'est compliqué. Guy vraiment. Guy. Otalanga. Osa bongo poani Jacques. Kanda poani. Parce que ça m'a bé. Bana mkoni na obengo zo ya mbangate. C'est que ce monde. So ni aza suna valeur que Jacques comme ka maman ne comme ka maman wana. Ozanga valeur pas nanga. Mais pourquoi ça oya mangana téléphone te papa? Pourquoi? Comment? Ozanga valeur pas nanga. Ozo ya mangana téléphone te kasi poani. Ta so zana ye. Non. Oboko ya manga. On déplacer oya minga c'est ça. Parfois téléphone ko dans la chambre, mais dans la salon. Parfois téléphone dans la salon, dans la chambre bébé. Est-ce que moi yoko benga ngala ya maoki mako? Ozo ya mbate na yebi yo. Yo so ngana bengi appel à bosso ya mwana ya mbaka. So mona comme na 2 3 4 appels, yo mo yebi place aux ala oyo bo ya mbaka. Siko dans un téléphone maboko, dans un téléphone particulier, c'est chérie. Et nous aussi papa en parle maintenant. Kana bwana, osa mabe. Osa mabe Jacques. Pas un problème. Attends mon qui bien très bien. Oui bien bien na comme tata seconde même tiers sont obligés. So bien ozuma te dit peut-être que ça fait pas. So ozana yo. Tabino basi obo mona ka basi na bino ya kala, bo mona baba za tina. So ozuma mwasi moko siko, so mona mwasi anande. Mais un jour tozaka na mokili. OK. Yo bi kamuntu bien Jacques. Oui bien tana ngande naza. Nazoka bien te ba noze nyoso ba puto nazokoka te ne pas na biso ba komo ke makeke na naze. Hein? Ce qu'on y a bisanga. Donc kendo wapi? So na solution. On a minute. Et que simba te na kolongo la te que simba te. Yo ko comprenanga depuis to linga no comprenanga bien. Na pe na comprenaka très bien na kono. Mais maintenant problème les amis. Tala siko circonstance na situation autre za na bébé. Vous comprenez? C'est la moindre des choses. Mais là ça c'est bien. Oh et comme ils en ont moi acrobatie moko yé. Et vous avez bien été, vous avez souffert, vous avez mis quelque part, vous avez habité au la nini, au la mukandé nini, en attendant na sisi na kolomana misote na lomana ndako yo na bébé. Au moins tu que poser ce problème. Le problème c'est que vous êtes à l'aise. Nabi kata vous allez 2 jours, tout le monde était. 3e jour, na mona makomba na ngai. Na mona yo bébé. Ce que loko et ça se passe. Nous avons la capacité de faire beaucoup là. Mais on osant nga ce que la présence na ngai. Est-ce que tu comprends? Jacques, on a son rôle. Jacques, na tiko banda kana olongo la zemité. Moi c'est ma koli, moi nanga koli. Tala moi sinda sokola. Un jour bolo bani ke bibi chabo ta raté bibi chibo te na olongo la zemité na ach na sumta olongo la zemité. Nous devons nous faire comprendre. Na kolongo la ka zemile susute na tabo. Na sala ngo na ndenga mabete bébé. Na obo ya nde mwana oyo azanga Jacques na yebiso na kolongo la zemité akozanga pe présence noto za tata no kobando za ne nyonso. Est-ce que c'est tout ça lango makombo? Et talinga ite la situation na ngape na situation pe. Ezaka ndemo. Na yebisio. Et c'est tout qu'on se fait comprendre était vraiment. Talinga ite. Na kolongo la te na mna ko levela. Non, c'est qu'on a ndenga mabete. Ya ka tokende pardon kolongo la te. Tukana ba. Est-ce qu'on peut comprendre nini ngala nini nazoyoka? Talinga ite. Nini nazoyoka? Na lobe talinga te to beta maso msuna olongo la te. Dana biso na olongo la te. Oyoka ni. C'est quoi ça veut dire? On se parle à maman, on se presse pour me rendre. Par rapport à jamais, jamais. On a eu tout le temps. Tu as vu que l'on a fait la coupe. Yo, ça n'a pas suffit pour ça. Maman n'a pas fait ça comme bon. Bino mibali. Bino. Nous avons foutu à Bino un jour. Au préféré moi si na yo, au bon moi si na yo pour na mbongo. Pour na bien matériel. Non, Bino bon mayo makoma. To ça kana bon. Nathalie na côté na Kinshasa parce que nayebi ke kotama na nayebi ke nyonso ndenge ezolekana ezokende ezoya. Je sais qu'il y a un moment enfin de sa parent na nga na soir na nango, mais pour le moment maman oza très important nalingaki nakoma asouffrir te atelemana te bino boyebi nde nalingaka ye. Alors pour te éviter bamakambo mosusu ekoya de pile po aza mpe mwana ya bato Nabaki, on sait qu'il soit tranquille, mes parents sont là. Mais qui kotika yo kuna, ufanda kuna,
je vais me préparer moi-même mais ndenge na kosala pour que na récupérer. Donc makoma ye kwa bana kofanda awa. Comme ça maman na yebi, je me battrai comment attends moi mke pour que na récupérer ma slip. Afin nanan awa surtout que vous voyez c'est très important à mon âge beaucoup minango ngapi nazokola déjà Coco déjà azana yeni ngasa azana na mwana soboza Coco quand même ça la bino bien même si abotami akoli atikala na bino azala na bino bomona nga à travers ngai parce que obotika nga moko ça la ngapi moi pasi nikolozo kende nga bino comme akomi enceinte to ko avorter ngote na osala mpe le côté mwana botama apparent nga ba mona mwana donc makoma abana fanda na lubia mando bandi koloba umoni natali bandi koloba umoni ngana bwa kili yo misi kaka sikoyo mutu natali bi mama uzongi di escro mama apobenga nga escro na misa mosi nga mama est-ce que c'est mutadi yake yombongo yeyu c'est normal uzongi di papa nazim sikoyo kiwa mobile na ngai ndenge balobaka te mwasi ali 7e bête après les classes je dis mwasi ali bourré chupa yaya kotura maman tuni encore kotura alinga mobali na c'est très clair kotura maman isa nini bongo mama mobimba kasi yango mtolo ba te yango na ba donc rekoro tu mama mobimba monite akoma na ye na ménopause ya kobota na ye sous terre. Donc, olobi po na kene ko lempa batata wana na jongisa makoma bolole peninga ari wana animi na ye chiye pe jemi alobi te kuna yali centre yali bergerie esiko babenga kanini na poto wana yali classe donc yona basi mi balo ka kabilengi ya vina yo ale oya kusundura biso biso gos okamusika la buko alpango komba di kusunda yana yanga imokote la tuni yo komba botona buko alpango yana bongo ila miana ata oye landi ya nani ba contact na oye popo bota mwana na minu ya or bina yo un jour ce que vous avez oh douce mati ko di katena mati sa voix sokila kontina ndako na tudi mati pour ma savoir ti bon allez attendez-moi sokila kontina ndako na tudi 7 na ko kata yo okujuka penda kuluna ya tata mubimba bimati kuna umane ndeko tila kiza na yo mama donateur upesa ntutu mabe upesa yembongo mabe alelo simba ntila ako sakana na yo na kitoko yoka ndege lokotila kindege lokubimbila baona ngamposa kenda kuluka payo kutia mwasina semo kipa ngai mtu osala boy sako ali de osakete o ali na ba bijou rati wana teka mama mwana bino moko na dobi de briller na moko kijengi Voilà niko bota yo mwana ngomoko boye to bota yo mta biso passe il fallait yana no boya na mabata boya ta 10 wana osumbaka na yo ba maki obotaka na yo ba mabata to tekaka boya loko moko sala biso na dia mama kutu tenga imukolo allez sortez bimana yo bimana je suis que zadia wete na mwachina si okenenga na tikana hello donate mama kende pa yiso mama wanga ni makoma bino bela to boyi boko benga na makoma boyi yo naye naye wa benga allez escrow men bobo ya makoma allez la kia men ari men yo men Telema et à building tu as même ligne tu ça on peut grand hôtel j'ai dit le soir bien le soir ndenga ye yombongo ndengi peba kukangira bino bino ba penze ala tipe kitoko amoni yebo bali ya soro bobi ma na ko bela bino Père maman s'il te plaît okene tu insistes que tu vas faire s'il te plaît c'est fini OK zigoro men passez men kende ko sanjera kuna wewe sanjera kuna na barabara okay boko lengisa watu mwana wana kubota mino ya diamana oro ko saki abota mimba to tango to je vous salue yango yuna kati mama Maria frère de grâce ko dayali na yo abenisi yo kati ya mibari nyoso general ya kabasi ba jemi kende men na yepe mo tu no ko la no obike mwana mwaso araka basaka bolole babilo kwa miso yo babutila biso na Jésus lo bosala bokamati mapapu ele lo bakiti na miso yangwana kasika sentele yo donateur dako akoko sala penda zona ne mubimba penda vina ipenda boyi pe atia ngona mase ali ndukufuanda tependa asala bila kena za kukende wapi
akamati patora repase maamu yoka mokuwa kasi basikolo olingi nini non tuna yo na moke te parce que mobali nyonso nabenganaki ye na na posa osa bolingo libanda napekisi bolingo ya motu te rosi eza shwa na yo eza shwa na ye boponani bino mibale bosa bolingo na bino nokale bino pourquoi mais na ndako na nga nde te osa bolingo na bino ailleurs awa te nalingi okoyoka bapardon na yo te na na posa ozwa usofi parce que oyaka na usofia ntango outaka kintsuka kuna na kota na se kuna ntango oyaka awa nazwaka yo oyaka na usofia eza na 2 colons robe moko liputa na 2 cinglés na bombango mpe eya likolo ya valise na yo otika valise wana ozwa oyo yo bausofia ok parce que giba na mbongo asu pauvre te ndenge aza wana nabengani ye uyi na cinglé na kilote me nayebi ke ana barelation oyo esasi na nsima na ngai donc bokende boévolue bien bonne chance mwana mama yana oke wapi ok pa gingombe te ya merdi na nga nayebi kozobenga na nga na ndimi na okende me nga soki nasalaki yango yaya eza mpo wana protege yo ah bon na bandeki koyebi so gi aza mobulu gi ande kolinga nga me yo ndimaki te mama nasalaki yango na nko oyo kuta biso kaka na gi po mona mobali oyo ozolinga abala yo gi kuta koyi kobala te yo nde obala gi parce que so totali bien gi ana mbongo te yo mto façonne gi akomi motu monene siko mbongo na yo elingi koya kobima na famille na biso po aki abala yo nalingaki yango te nasalaki tuke relation na ekatana mpe gloire adi nzambe ayokaki ekatana nga mpe napesiki mbongo na nko yango naobinga no na nko mpo bokende bosa bolingo na bino moso mpo wana soni te ntango ozwa courage olobaki non nasalaki yango mpona protéger yo quelle protection mama quelle protection yaya oza na kinda na ngai admettons que Guy azalaki na maladie aza atteint na sida nga azwi sida yo mpo ozwi sida libembe mibale na famille mochopi est-ce que tu as eu le temps de réfléchir libembe mibale liwa na oyo ngo aza liwa martyr olobaka nangaki Guy azalaka kolinga ozalaki yo ti oui sosala ndeni bocontinue bolingo mpe na ndako na ngai ande koforce ngai azosalaka akendaka na viole yo alaye koforce ye alaye koforce donc ozali koforce te ginde moto ande koforce ngai aza mobali ti soki gi olingaki abala yo ngai te ngai gi ye moko azokangama na ngai rosi nalingaka o merdi eza eloko te na shinaka ye kaka yo ozoganga bazoviole yo me nakutaki oza likolo oza na hauteur ya bongo yaya na nga merdi elengi wana sentiment kozala na mobali ese egangisaka egangisaka te episaka sentiment makasi kitoko wana bosala oyo naye ndako nanga su te moco bibima libanda yanga nana esika oke te okoma phaseur shege na age de na koli ko bakangi ata gambela ata weza matete ata wenzo azali na itaga na koka te malamu nakenda nga beach nakenda beach na facilité na kokatya mama braza na place ke obenga na ngai na age na ngai boye mama mobima be si ba violer ngai est-ce combien Guy comptait pour moi Muchopi, oyebi combien, oyebi seke Guy répété pour Gingombe. Mais Guy nkene nga na le kilo to ko kabona te to amakila moko. Mobala ko kabola biso te yaya. Obenga nga pona ndaku yaya. Lelo soko tikali yo moko maladi pas crise. Nana osunga yo. Tena conséquences za na bato ba fanda ba mona ndaku. Nga déjà, eza ko bomanga ndeko na yo. Bo oyo salenga le rozwa ki ginga na lobane. Ah bon, mobali na yo. Aza mobali na zo insiste. Kasi yango mokende sike osa bololo mbale, mosa kizengi, mobala kizengi, bolinga ba kizengi ya ba pauvre. Bimali banda Muchopi, bimali banda ko na loba mingi to bien bien. Comme ça le passe s'il te plaît. Siko ayo zo benga nga siko soki yo likambu na sima. Bamona keleki no ya na immeuble oyo balobaki Muchopi akenda bina bengana mpona nini walinga mobali na nga bango flagrant délit na kata kiti na ngai oza ndumba oza bondowe na ntimi na kibula na ngai parce que ndesi ngai na ndumba yo pa ndumba pa yo zape na mobali tenga bina na mobali te yaya na ke se eloko te na so biloko na okende merci na nyonso ovandisa ngai epai na yo soki ngamna memaki te nde na ngai nalobaki ya limbisa na mabe osali mais limbisa nga na mabe na sali mais loko ngamna memaki nga na osengo kaka merci na temps oyo ofandaki na ngai mpe na telefone no wana numéro azoyo kumbi effacé
numéro Michou le foot effacé. Vous comprenez? Numéro ni Chamandiangu effacé parce que ma relation nangai. Pebaki, nangu tout est mamou sali. Wa normal. Bon, oyebi c'est bon teke mobile wana yele. Osinga na. Kam na yaki na. Na mamou na te. OK, ngasko loko yoyebi. Oyaki na mwana musala na ndaku. Na façonné ye, na pesier forme, na sali à ma manière, na image nanga, na taillé le cas, ne bateka image. Mais yo bi ke noté, on va la bune, on va la yaya. Vous avez mal vu maman. Merci beaucoup yaya. On sala ko senga. Même si tu vas bloquer au pays. Ouais, c'est bon bloquer nga. Merci madame na ki na bouti na lobi poison na kufa. Bon allez. Nzamba sunga yo. Ozwa vindenga na zwa kivi. Ma ozwa biloko na po na kiende. Mama usofia na dekola nyonso na o yo pete mto sombela ngai. Eza ba camarade no pa pisa ngai. O manke nga te présenter kuno. Attention. Oyebi ko makoma na ngai simeki na nga. Ba mibali msuna vi baza mibali ko lingate. Yango moninga na zwaka temps. Na yeko kamana papa ba peka na fanda des années tina yakuta na Jacques. Na sala choix. Tant on a coûté na Jacques Ngabi Seigneur merci. Pour passer mbala choix na nga. Mobali ne soza mbala lingate. Comment c'est possible que mon bali obenga mon bali? Ocha moi si zemi. O sundola moi si et pas grand frère na ina zemi donc oyaka te otuna ka to yeba keloko te. C'est mena ngazaki. Nga na mona na enfant. Puis si on a supporté balana kiloti au bota premier années. Et puis on a mutuna au bota na kotala bien. Zala kalminga ngindo sa suscité. Oyo bota machombe pamba likolo souci. Au banda kilo lundi, ça va? Et ça, il combien de kilos? La kilo, la fiche, on va prendre une chose pour faire 500, 600. Pour ceux qui doivent se renseigner? La HJ. HJ. Le problème est que il faut que l'hôpital à l'X. Dans l'hôpital à l'X, il faut que moi bien. Pour l'hôpital, nous sommes des gens qui ont souci de risquer ça, ma belle. Comme ça, on rappelle déjà avant là, on a plus de bon parce que le besoin lundi. Le but matinal, il faut qu'il y ait matinal. Nous sommes au Bakuna, on peut signer un rapport, ça va. J'espère que ça va. Oui, ça va. On est à qui? On est bien. Il y a un truc qui est supermarché, on a jus de fruits. On a courage. Comme ça, on a bien appris quand on a des sons mélo. Est-ce que j'ai que Rolinga, j'ai aussi reposé ta Rolinga? Ok, ninae. D'accord, j'ai que na leki na ya moi si. Eh. Ya Jacques. Jacques. Te tikana ibisai, tikana ibisai. Te na benga ka po kende ka ti ko ba ka ti san ka dendo le go so na ba fu. Jacques. S'il te plaît, sur là. Non, attends, je te rappelle. On a une gars qui sombe la bibi chiba jus de fruits hein. Nous avons une tinda peka qui sombe ya 8 ata yo o qui ne sait pas marcher. Quand que sombe ne sait pas marcher que sombe les botos. Qui ne va accompagner n'attends pas mon macro. Ça va au sombe les ba. Parce que pas bon result. D'accord. On se met à 4 cartons ba jus de fruits. Mingi mangue. Mais on se mangue. Hein? Comment on a bien. C'est bon, il passe un bon result. Si on fait un épisode, d'accord. J'ai encore où à terre. Moi, ça, c'est monsieur Possé, que c'est télémi. Eh, je vais la maman, il y a bio, là. Mais. Maman, tu l'as. Tu fais quoi? Non, pas trop, j'ai Jacques, comment tu as pantalon na sama ko inde? Asi komanda una eti. Komanda una eti otolo bane. Où c'est là sauté? Maman! Nini? Maman! Maman la coupi. Peka yaka. Maman, Africain. Nzambe. Jacques Andok. Bimate, Bobby Makasite. Jacques na salioni. Jacques.
Lelo, biliaki yo mikoki. Yaki na sali yo. Ona simba yo te. Yo moko na malembe. Yaka. Nakufi. Na bona simba yo. Nakufi. Na malembe. Ah. Na malembe. Leki na yo. Jacques ngala sali yo nini yebisa leki na yo. Kuzina yo yewana. Kuzini kima. Lelo ndo komona. Kuzini mwasi. J'aimerais ma belle. Monsieur. J'aimerais ma belle. Monsieur. J'aimerais ma belle. Jacques bima. Mama ko simba bango te. Makoma. Mama. Nga. Sika ba bima na malembe. Oyaki nina modèle. Abi makaka boye. Poya pela loko malunga te. Okay, za motema mabe. Nza na obeta yo. Okay kabo. Peka possible. Abi makaka. Na obeta na. Mama pardon okay. Na obeta yo. Okay, na ko sala. Na obeta yo. Mama. Mama. Tika ye. Mama tika na beta ye. Tika. Lelo ka mkona na beta ye. Jacques. Lelo na ndako. Tala. Oyaki na loko te. Ake kabo mama. Ake kabo. Pona beta ta bima baba. Bima. Olingine me mama. Bima. Olingine me mama. Ya teba. Selo kwa Bima. Bima ozale kote. Wa mtia mabe. Yo. Mama ni bima. Mama kendeko. Bima. Bima. Tala. Mama tika ya kamo sasa. Kokokte. Somo santa mwana santa. Somo mbele sola bima. Somo memu no kwa bima. Mama ndokia. Mtia mabe. Tala. Bibi Mama shio. posa simbote. Mbongo na ngai kokofuta. Oh, Jacques. Mwana yaka malamu. Yaka zwa mwasi nawo. Soki yo bosi malamu ba mbongo na ngai te. Wandokia. So bosi malamu. Wandoki. O tala. Oyaki ngobere sa foye na ngana mama. Bobima tala. Foye na yo sa foye. Keba. Yo sa foye. Mo ndumba nyama. Wandumba. Na kusoka maluba. Wandumba yo. Merci na ona. Wandumba. Nzamba pambo na bino. Loko bo joua kinga she. Po posaka na mbongo na ngai Jacques nzamba pambo la yo tala. Uzakula. Ha? Mapepo yo nakoloka ngoko. Yawale fola. Siko ata spaghetti wale zana ndako kulamba te tupanda kaka mama. Mama. Mbona yebisaka yo yebisaka yo penda yo fale po bota mape fale bota mata nani kaka mondele te. Mindele ya moni monzi na ye fatigué akoya série. Fatigué. Attends, moi, je vais préparer quelque chose pour toi qui est dans la cuisine. Tu n'as pas moi pète avec quoi c'est bino mi bala ba africain mo sana bino be ko nyokora kan basi oui ko pesa moto wana ora pininga ipo servir ngai ko sani si pageji ele ko apasite le cdc na bala ka yo pamba makambo ko to ta ko bala ngai o bala ngai pe na combien mwana kopesaka wana soki 20 makuta wana opesaka wana na mwa mamimba na yo wana basukali na yo wana nde libala oki kosombela mama na biso mobondo wana osombaka wana nde mabala wana nde okumisaka ngai nyonso boni boy lembisi ngai oyo mobala linga kome kotangira ngala biloko na pesa famille bi papa moko te mama moko te oyo mwana asumela loboko akata loboko azati pe mtoba ba joint za biso te sa bakoko yo fanda ngaso na nyokwami batu nyonso na motu bakochola bino bakoloba yango très bien que mwana aza na berere na ye mwana abungaka mais azongaka toujours apara na ye so botiki nga na souffrir bakobenga ni bandoki c'est bien clair nga na osouffrir te soki na telengani bapara nyonso baza même mama abotinga c'est pas normal bamene bakakaka boye même na bible ekomama mwana abungaki akendaki ntango esimbi te azongaka bapara na ye bayambaki ye mama nga nazongi awa na mwasi na nga na nga moko awa naokende nazwi bilamba na nga naye na ndako na biso c'est fini esala saki joande kiti yaka ovandi mama dana alobi yoka ngai naza moboti nabutaka yo ata omemaki nga motu otyengala gauche droite nzambe alobi limbisa soko limbisi te lisumu wane bozonga pai na yo nayambi yo pamba te na boyo mwana bato atelengana na mokumba mais eloko kaka ngala koyebiso nayambi yo nayambi prebokilo makasi na kolukila mwasi na yo eloko akolia wana nde yango napesi yo condition ndako lukota lulala po soki nalimbisi te ngai difelo zako zila ngai liloba ya suka soki mama na bino akubakisa abakisa nalingi nalobala yo
Attends, hein? Je vais te répondre. Makoma. Tika na yo, banda na yo, ya kinya. So yo bibi no de. Baru baka boye. Njoko ali makamuni nite. Ngai etaki mama na buti yo na ebaki to kusuka. Okosuka. Yo wana osukiti osimbi moto pe ojiki. Mato yere kaka moto te mwana na ngai. Ata ndenge kotia bapropre wana po ari miso makasi ekosala yo. Sikoyo yo wana oye mbongo esili yo ojongi kaka epa bapara yango oyo otiaki moto makasi. Biso tokoboya yo te wari mono na biso okei kozwa mama mobimba oyo aza lokola kesengele bapasulilaka kuni okamate mwana bato tiki de balobi l'amour est pour tout bolingo yali force omoni mwana mwasi oyo alingaka yo mpenza mpe na vi na yo ndenge yali wana soki otiki mwana mwasi oyo yo kobonga te ngai moto nalobi na ngai moto nakoka yo mpo soki alingaki yo te na bavantire nyonso yo osali ye okomi na mwana te tala bavantire osali okoli wana mandefu oyo mbu oyo yali ya sagesse so ya sagesse na mayebisa yo merci mama na bana soki na wana